Bienvenue sur Étoiline Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas à vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Étoiline Inès TV, c'est la qualité, la différence et la fils unique de sa mère Bandeko motema pasi. Motema ezo sala pasi moko pa possible Bandeko. Eh, mwana moko ya mobali. Mwana pinza moko. O batu mosusu balobaka o pinza liso nanga. Na minito yo azali susu te la famille. Makambo moko ezo sala pasi na niveau moko makambo yo et osala pasi na motema. Salut salut cher Boucho, salut cher abonné, salut cher connaissance, salut surtout les amis de Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien par la grâce de Dieu. Cher Boucho, cher abonné et cher connaissance, yalelo vraiment na memeli bino histoire ya Brian bande konanga histoire moko ezo sala pasi moko na motema bande ko pa possible histoire moko ezo lelisa histoire oyo ezo sala pasi bande konanga ezo sala pasi moko na niveau moko a insupportable. Alors, avant tout, kota na mwa makambo na biso ya lelo kandenge za la kabande konanga, na kolinga nanu na sensibiliser batu onyon soto. Si c'est la toute première fois, ya kokota vraiment na chaîne na biso, chaîne moko kitoko makasi, chaîne moko ya bana nzambe, chaîne moko ya ba analyse pas possible, et pourquoi pas ba information moko ezala kanango exact. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, commentez et partagez. En tout cas, et que ça la biso oyo penza to lobaka na biso chaque jour tokos makasi. Bande konanga situation moko ezo sala triste makasi, situation moko ezo lelisa. Situation moko ezo sala ezo lelisa bande konanga ezo sala motema moto situation oyo. Siko na osenga na batu nyonso tu oba olanda biso, eko zala bien bande konanga bozu batiti, bo vanda boyoka nini ezo leka bande konanga. Ndeko na biso mobali obo omona, mobali kitoko. Bogar penza obalobaka mama abota o penza bo mona bande konanga na minito yo azali susute azali susute age de 22 ans bandeko ba rêve ezalaki nango ebeli ba plan na ba projet ezalaki ebeli bino moko boye bisoki mwana zokola mwana nyonso ezalaka na ba rêve na ye mona mwana ya lobi gana ozala nanga docteur oya lobi te gana kozala nanga pasteur mosusu lobi a gana ozala nanga ingénieur donc mwana zokola deja na ba rêve na ye mwana pe azaki na ba rêve na ye me ba ye kokata ba rêve na ye ka boye bande konanga bino moko boutaki kolanda ba resultat e utaki kobima ba resultat examen d'état ndeko na biso na kombo ya Brian yepe a présentaki examen d'état kandenge mutu nyonso tu a présentaka soki okomi na 6e des humanités bandeko nanga a présenté examen nzambe asali ye ngolu na diplôme azui a passé na ye asalaki 75% yango asalaki aboyaki na ye kobima teke no komba tu mosusu bazalaka soki azui diplôme bandeko nanga bon mona moto ake babar bakie komila masanga bakie kosala batapage bakie kosala soki nini mwana bato boyaki na ye alobi te nga na celebre nanga diplôme nanga na ndaku na famille nanga na bandeko nanga mama na bango pe azalaki bandeko kana ndako bazo celebre diplôme d'état réussite na ye kandenge zalaka pa
masasi ekoti nandako. Bomoni place ver wana iza de place oyo masasi ekote laki. Bande konanga ekota kindenge nini. Bino moko boye bi Kongo na biso bakuluna nde bakuluna. Bakuluna bande konanga er mosusu na mituna kabatu oyo penza obalo bakake bakanji bango bakanga kabango ya solo to ezala kandenge nini. Parce que chaque jour, ce qui totali ba journal bandeko, totali ba information chaque jour bakanga akaka bakuluna. Mais na ville na biso ya Kinshasa, bakuluna bazala akaka kili kili bandeko nanga. Na Kongo na biso, bakuluna na bango bazala kana bango ka kili kili. Bazala akaka, bazanga kate, place nyonso kende, ba quartier, ba avenue nini, okuta na kana bakuluna. Mais na ba information na ba po kwa ndenge tolandaka ba journal bandeko chaque jour bakangara ba bakuluna bandeko nanga ba policier bazalaki nde na posa ba beta masasi na kuluna sikotombo beta masasi na kuluna wana nde masasi eke kokotaka na ndako eke kokotaka na nzoto ya ndeko na biso ya mobali na kombo ya Brian bandeko. Quelle douleur! Quelle douleur la famille, quelle douleur. Bande konangai. Mama na ye koutou na minute oyo aza tellement inconsolable. Mama na ye aza inconsolable. Azo kokata koutou ko bimisa voato mungongo na ete. Ao kokate. Makambo ezo sala pasi. Batu o ba o comprendre douleur ya mama na ye. Eza surtout batu o ba si ba bota. Batu o peut-être aussi obota bana mibali soki 4 obotika mwana moko ya mwasi wana liso na yo baye koyepsa yo keno mwana na ya mwasi akufi to aussi oboti bana basi soki 5 zamba ekosale la yo ngulu oboti mwana mobali ka moko siko mwana mobali wana baye koyepsa yo ke mwana oyo akufi bande konanga douleur wana ndenge salaka ezande douleur oyo mama ya Brian azo yoka na minito yo. Douleur moko insupportable. Fils unique. Koutou fierté nyonso ekoti talaka mwana zui diplôme. Izalaka deja esengo ya, ba, ya parent nyonso tout. Parent nyonso. Soti mwana na ya décroché ka diplôme. Izalaka esengo ya makasi. Po na ye deja atalaki fils unique na ye. Parce que to ye ba. Na ba famille e belé ba fils unique to ba fille unique ba bebaka au moins na famille mosusu fils unique peut-être na kotanga atanga ka tena ke la sekenda kana e classe T au moins na kotika na ba vie moko boya ba louengé bo mon na ba famille mosusu to ki bazolo bela fille unique wana au moins na kobota nde kobota ba obala ka yete mais a communiquer na bibota bota lelo akubota na tata oyo lobi kuna boti na tata oyo donc e komika bongo sikoyo pona mama ya Brian en tout cas azalaki fier na mwana na ye komona ke no fils unique na nga moko lelo azui diplôme azo préparé ye déjà a kota université bota la makambo sikoyo e komeli ndeko na biso Brian bande konanga ezo sala pasi. Ezo sala pasi penza na motema. Ezo sala c'est vrai ebele ya batulelo bazo la mukaka ke non il faut bakangisa policier wana. Il faut ba policier wana bakangisa bango, il faut bango pe ba boma bango. Bande konanga. Totala bien, toza batu, to sala biloko mosusu te ke non par sentiment. To yebi ke mama ya Brian na minito yo azolela. Mais je ne pense pas que ba policier tango ba bando beta masasi wana ba bando beta masasi pour que kota nanda kwa ba Brian T. Je ne pense pas bandeko. Parce que bango objectif na bango ezalaki nde ba beta masasi na bakuluna. Sikoyo masasi ba bal perdi kandenge zalaka eke kokota nanda ko ya ba Brian ekuti Brian ekoti na nzoto ya Brian bandeko nanga yango Brian n'est plus aujourd'hui. Donc Brian azali susu na biso te. Brian azali susu na biso te. Siko ebele ya batu lelo bakomi ko condamner non policier wana il faut ka bakanga ye, policier wana il faut ka ba bomaye.
Je ne vois pas, je ne sais pas, bande konanga na ibite na kote na bino, bomoni ndeni ni makamboyo. Est-ce que ezalaki volonté ya policier wana to? Parce que nga na kote nanga na olobana nu batu o penza il faut bakanga bango iza bakuluna. Parce que na Congo na biso bakuluna bakomi na bango kilikili. Ce qui est là qui kene to bando mona na tango akala o mona ka policier neti policier moko c'était à Lubumbashi histoire wana to yokaki policier moko ala mukati kaka abano travail soki na colonel nini e ko sala ke colonel wana abando futa e bambongo na etende asilikaki et puis ya mabe ezalaki ke colonel wana azwaki mwasi na ye de ayaki ko silika jour wana lobi notre c'est trop de akoma ki ko beta masasi jour wana batu na Lubumbashi bakufa ki soki 15 personnes abatu o bakufa ki na masasi jour wana mutu abongo bokoki bien sûr ko kanga ye parce que ao boma na ye batu na bakanda na ye a préféré na ye abomaka batu mais ba policier oyo ezate ke ba yaki penza na bakanda na bango po ba bomate bango ba yaki vraiment po na bakuluna bayaki na bango po na bakuluna posa na bango ezalaki ba beta masasi na bakuluna parce que bakuluna bakomi na bango ebele bayaki po ko beta masasi te ke masasi oyo ekendo zwa Brian Tondenge nini te bande konanga batu o penza ba mérité prison batu o penza ba mérité liwa eza bakuluna wana parce que bakuluna wana bande konanga bazo faire souffrir ebele ya batu ebele ya batu lelo tokomi na pays na biso tokomi kobanga okomi ata na veni moko boye moyen otambola bien eza lisusu te moyen okende nzela oyo eza lisusu te obanga nakoki kokutana na bakuluna bakuluna okoki kosala nga mabe donc ekomi ka bongo bandeko nanga bakuluna oyo il faut ka solution emonana na bakuluna oyo parce que trop c'est trop bazokanga bango mais bazakaka bakanga kabango kandenge na lobaki na ibandelike bakanga kabango chaque jour mais kuluna izalaka nango kaka yango to senga na gouvernement na biso to senga vraiment botale la biso makambo surtout ya bakuluna bakuluna baleki ebele to kokoka lisusu te to komi kobanga na pays na biso moko. Et puis likambo mibale ona kokipe kobakisa bandeko nanga oyo selon ngai bino pe bokoki kotia ba propos na bino ba point de vue na bino kandenge ezalaka na ba commentaires et kosunga pe lisusu communauté na biso. Point nanga ya mibale bandeko eza ke na ye lisusu pona ko sensibiliser batu nyonso surtout la vie de la prière. Tant de personnes tozala kaka na moi bizaleli wana olobaki non bitumba c'est seulement au mois de décembre. Ba mwa mosusu oyo tozalaka na bitumba na biso te mois de décembre ndezaka mwa moko il faut ko jenaka il faut ko priaka makasi parce que tant de personnes bakufaka na décembre batu ebele ba monaka janvier te yango il faut ko sambelaka mingi bandeko nanga liwa ezalaka chaque jour bitumba satana kombatraka batu chaque jour eza eloko oyo to linga te il faut to yeba bandeko nanga yi. Il faut vraiment toyeba satana combattra kabiso chaque jour bandeko nanga. Alors vie à prière ezala vraiment vie na bino ya chaque jour ezala penza repas tongo la mukaka tongo il faut ko sambelaka mokili oto komi ko tambola eza mokili moko eza na jalousie moko pas possible eza na jalousie moko pas possible au monde ba mama mosusu amonike vie ya bana na ezo evoluete. Changement na vie ya bana na bango eza nango te. Peut-être lesaka kindoki ya bango moko ba mama wana bazokanga ka ba vie ya bana na bango. Suko soki ba moni de l'autre côté ke mwana vazine nanga ça va hein. Mwana vazine nanga ça va hein. Vie na ezo bonga, vie na ezo kende bien. Bakomi ko combattre mutu wana. Et comme il y a muke mutu peut-être abanda ki ko bela na ete bomoni ka mutu komi muke a koti hôpital mabe azongi mabe akende boye mabe azonga boye donc a komi maladie na maladie batu mosusu e komi ka bongo la famille
Et au pesa moi passi, yango vie de prière surtout. Ce que vous avez vie de prière, bon moi na ba bitumba mo susu et koko kako ya na vie na binote. Parce que boza batu moko ya mabonde li. Mais ce qui vit de prière ezate, c'est facile diable a kota na ba vie ya batu. Eza mo bongo la famille. Ezate que non mama ya brana ya bando sambe la tete. Wana tope sa ka toli, to e ko sensibiliser ka bande ko na biso. Liwa ezalaka nzela ya mutu nyonso to. Tango liwa eyaka toye bakate. Et puis ce qui liwa eye na vie ya mutu, c'est que ye moko nzambe a permettre que non liwa oyo penza ekota. Parce que ce qui ye moko nzambe a permettre te bande konanga e mata e kita liwa ekokota na ngote. C'est que donc ce qui liwa ekoti na vie, c'est que Jean-Zambé Yemoko, babenga ka bongo Zambé, Zambé Yemoko, oyo tellement Aïda Aï, à qui nous saluons d'ailleurs en passant, Zambé Yemoko a permettre que non, liwa ekota. Donc, ata liwa ya Brian, Zambé Yemoko, volonté na ye Yemoko, izalaki. Yango na rappelé bino lisusu ke, nous sommes des pèlerins sur cette terre. Donc, ma kamion so sala, sala yango yebake, naza nanga mupaya, na se ya moi. Ngonga nanga ekoki kolela anytime. Donc, zamba koki kobenga nga anytime, naza la nanga preto preto po na kokende. Yango ya mukie kaka bande konanga na linga kina partage na bino kandenge zalaka. Ebele ya batu ba otuna pourquoi otieli biso sikoyo couple présidentiel. Wana soki to lobela makambo ya gouvernement, to senga ka mingi mingi to lekela ka ipa ya gouvernement parce que to yebike papa Tshisekedi na mama Tshisekedi baza wana. Bango batale la biso pe ba makamboyo kandenge ezalaka. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, to komi na biso na moi souka ya partage na biso. Bye bye la famille et à la prochaine.